Bonjour, bonsoir, Nabande Kobalandino, so ya voice TV officiel. Bote na mino biskanyos bozali, j'espère que bino nyoso boza bien na bandaku, elongo na mabota, biso ça va bien na ngolu na nzambe, nzambe azo batela. Merci nande bozwa katon na mino na kota la belema na biso, tikete nzambe na lola amo na mino pe apambo la mino, na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné, merci na ba visiteur et merci na mino nyoso. Voilà la famille, na vidéo na biso ya lelo, toza na recette moko ezali, simple ya ko réaliser yango, oyo ezali recette ya malwa. Pe na crevette. Alors tout na mal on a biso awa déjà to bimisa ki yango to ko sokola yango bien et to koleka na ko préparer recette na biso oyo ezali ya malwa pe crevette na biso. Merci na bino nyoso to leka na parti oyo. Voilà la famille, awa déjà to nettoyer mal on a biso nde to lobaki to nettoyer yango et eza déjà propre to ni to bandasko yo ko assaisonner mal on a biso. Awa tout ça na assaisonnement na biso ya poisson. Tout ce assaisonnement na biso ya poisson. Tout wanda mwa mungwa muke tout ce. Tout ko balula yango pour mungwa na assaisonnement na biso ezwa na poisson na biso. Mais toujours continuer toujours na ko assaisonner yango. Voilà, awa na kati ya mixer nango soit blender na za na céleri nanga, vanjete ya céleri. Oyo ezali feuille de laurier ya poussière ou poudre. Tozali na tangawisi na biso pe ya poudre, mais ko sa elano ya fraîche, soko za na ya poudre te. Toza na ay na biso ya poudre. Tozana litungulu na biso ya poudre, eza oignon ya rouge ya poudre. Et tozana muscade na biso ya poudre. Mwa mungwa muke. Tobakisi mwa mungwa muke et tokotia mayi na kati ya blender na biso. Et toniki yango sikoyo toniki biloko nyonso wana oyo tolakisaki bino et toyoko tia sikoyo na poisson na biso. Raison natiaki mwa mungwa na kati ya blender nanga biloko na mixaki po de fois ezalaka ke soko tie deja mwa mungwa bongo après ntango oyo otie mayi ntango oyo obakisa moni ekitisi mwa mungwa don yango wana natiaki pe mungwa kuna comme ça biloko nyonso ezala na mungwa et puis tomélange yango bien. Tozo tia bien po ba mbisi ezwa assaisonnement bien na banjela ou to tiaki na mutu na liboum partout mbisi na biso vraiment ezwa assaisonnement bien nde tomoni et toko tika yango epema pendant 1 heure de temps mais zo dépendre na yo na temps na yo oza nango tozongi après 1 heure de temps mbisi na biso yango yo epemi mais ça dépend okoko assaisonnant ngo na butu okoko assaisonnant pendant 3 heures de temps pendant 30 minutes ezo dépendre na temps na yo et nandinge ou lingi ou sali la. Donc biso to tika pendant 1 heure de temps et to zongi skoyo to ni to kalinga. Awa mafuta na biso ezaki deja moto to bandi ko kalinga mais to kalinga mbisi na biso vraiment ma kasite. Ko tuna te ndeko combien de minutes pona kalinga yo mo kaka tala mais ko kalinga na recette oyo tala mais ko kalinga ngo te ki e kalinga ma ebela. Mais pour na yibiki bandiko batuna ka fois ça la combien de minutes na moto do yo mo ka tala mais e kalinga te ki e bela na ndenge ki olingo olia ngo deja. Awa tuza na plateau na biso ya four to kalinga bis na biso bo na cirque bo mo na bien e belite. Donc il kalinga mi mwa ndambu libanda mais na kati iza nanu ibelite. Donc iza vraiment mai mai. Et tozo zango skolo tozo tia yango na plateau na biso ya four. Voilà, poisson na biso yango yo to tia yango na plateau na biso ya four tozo ke tia yango na four. Oko tika yango ndenge olingelaka poisson oyo ebela. So olinga ekauka makasi otiki ekauka makasi. So olingi donc yo tala ndenge yo sepelaka kolela. E biloko na biso etikali yango yo toza na tomate, toza na litungulu, toza na poivron vert, toza na jaune et toza na ndembi na biso. Donc poivron na biso ya jaune eza ndambu et ya vert eza ya mobimba et toza na dengue na biso
ya ndembi na tomate na biso et asko yo to bandi ko préparer biloko na biso oyo to ko silisa nango recette na biso mais iza biloko nyonso te na présenter bino na biloko nyonso te tout à la vidéo pour iza na biloko nyonso te na ndola ksa bino ndam ndam au fur et à mesure to kin na vi biloko na biso o na uti ko présenter bino na tia ngo na blender et na ko bwa ko tomate na tie na zo kin de ko ni ka ngo na no ni ka ngo na roti ka ki ba morceau mususu e mona na e ni ka ma vraiment ma nyonso ni ka ma poto poto te et to ni ki biloko na biso wana to zungu ko to yo to zo kata sko yo li tungulu na biso donc to katali tungu na biso okati na ndengo lingi forme ou lingi ndengo sepeli donc ça on a problème te ngana na préféré ko kata yango ndenge tozo mona awa tozongi to bandi ko préparer sauce na biso na na lutu na nga moko ya huile c'est juste huile ou na saleli ko kanga poisson na nga pour baby te na lutu moko na ya ndebi no bongo moni na tie mais tout dépend pe na quantité ya bloko oyo zo lamba donc c'est pas que le kwanga na tie lutu moko so pour lamba bloko bele o tie lutu moko awa to na ber na biso to zi ber na biso to tie bolimbi si pour na vapeur hein. Donc vapeur il qui moi makasi et permettre te bomo na na kata nzungu bolimbi voilà ber na biso e komi boende to moni tozi matungulu na biso to kata ki to yuko tia na kati ya ber na biso to kubalula et to kutika ber na matungulu na biso e kalingama na ber na biso e limba après to zonga voilà to zongi matungulu na biso e komi ndenge to moni yango awa to jusqu'o crevette na biso crevette nanga ezalaki oyo ezalaka na baposo nga mona longoli baposo tokokalinga sikoyo crevette na biso na matungulu wana ekalingama bien okangi na ndenge olingi lisusu soki olingi kauka makasi okausa makasi olingi kaka ebimisa mai nango wana donc ndenge yo osepeli kolia tozokalinga yango crevette na biso ebeli tozongi tozwi biloko na biso oyo tonikaki wana nyonso nalakisaki bino toye kotia tokokalinga yango vraiment bien tokotikela yango temps mais tozokontrole yango tozobalola yango parceke toyebi ke tozosalela bere mpona biloko na biso ezika te donc fozala toujours wana ozokontrole moto na yo ozobalola yango mpona ezika na se te mais totikela yango temps ebela voilà tozongi biloko na biso ekomi boye tozwi assaisonnement na ngai ya all purpose mpo na tiaki liboso ezalaki ya poisson all purpose bo se déranger te mpona mungwa nayebi bandenge na tie la quantité ya mungwa na nga nazwi ai na nga na tie ya poussière ndambu ntango otia babiloko na oyo moko ozoyeba ke eloko eza na mungwa na tia boye mpona eleka te voilà toyei kotika yango ekalinga mwa 1 minute après toyei kozwa sikoyo mai na biso to tie tokotika yango mpe mai oyo etoka ata 2 minutes après toleka na étape mosusu donc tomélange boye tokotika yango lisusu etoka 2 minutes après tokozonga tozongi sauce na biso ekomi boye nde tomoni awa donc nde nalobi kaka ezo dépendre mpe na quantité ya biloko ozolamba ndenge oyebaki na tia quantité ya mai boye na bakisa oyo boye na tia oyo boye mbisi na biso yango oyo ebimi na four ebeli ndenge oyo nga nasepeleli ebelela ebeli boye sikoyo tozwi sikoyo sauce na biso oyo tosalaki wana toye kotia yango na likolo ya mbisi na biso nde nalobaki bandeko botuna te boye combien de minute nyonso boye naopesa bino total ya biloko ya minute nyonso te biloko esali na moto parceke ezodépendre motu na motu na ndenge alingaka mbisi na ye ebela motu mosusu alingaki ekauka makasi motu mosusu alingaki etikala mwa mai mai donc yo motala na ndenge oyo olingeli mbisi na yo ebelela mais
pona recette tango zo kalinga yango ko kalinga ngo non te ki ebela ka kuna na mafuta wana non soko lingo sa la même recette au moins que olingi vraiment ki ebela ngo na mafuta mais pona nga faut pas ebela na mafuta c'est juste o tia ngo moke e o baloli baloli moke après o tia na four ok ka o kana four voilà tout chisco sauce na biso o to salaki et to ki tia ngo sko yo boye na four toko tia yango pendant 35 minutes na four na 140 degrés mais au dépendre four na four ezalana ndenge nango esalaka donc na four nanga na tia yango na 140 degrés pendant 35 minutes mais kozwa avant na tia yango na four na zui papier cuisson nanga na fini ki papier cuisson nanga yango yo na kati ndambu na tia avant na tia yango na four na fini ki bongo po na biloko nanga zikate po soko tia yango bongo mona na msu biloko no o tia likolo ala ba matungulu ba nini omwe ni bimisi couleur ya mwindu ndeti ya kozika donc fini ka yango na tia libende o likolo eza nango pe ya four na tia yango likolo bwe po e permettre papier cuisson nanga e bouger te po biloko nanga ezikate e bima couleur ya bien. Voilà la famille, à Batouzongi, après 35 minutes, na 140 degrés, biloko na biso et komi boue. Mais ça dépend de la fourna yo, moutouna moutouna fourna, fouye ba andeni fourna et sale laka. Voilà, biloko na biso yango yo et komi boue. So pour moun ke fourna et sale amakasi et ke 140 degrés, et zamoto makasi ou kitisi. So pour moun ke 140 degrés, zanase ou matisi. Voilà, biloko na biso yango yo et komi boue. Donc c'est ça, résultat na biso yango yo, simple et facile kitoko na mnoko. Na biki bande ko boko tuna nga o bo esko ndenge za na berto ko liango na o liango na fufu, o liango na kwanga, o liango na makemba, o liango na mbala. Donc ezati loko le ikoti ber nde e ko empêcher biso to liango na fufu, to na kwanga, to na makemba. Voilà. Oui, à biso to accompagner ki yango na makemba nde to moni, mais oko ko accompagner mon akwanga na fufu na nyonso ndenge o sepeli. Donc merci na bino bandeko, j'espère que vidéo o sepeli si bino. J'espère que ibakisi biso ba un plus bobo sanate so bo sepeli nango ko partager, ko commenter, ko aimer et ko za malamu pour na toza toujours na courage ya ko meme la bino biloko malamu. Ton biloko chaîne ezo ko avancer te tozo lemba ezo zong sa biso sima. Donc o mona lobi lobi o voix Steve za nango li soute parce que et donc et vu nango découragement. Merci beaucoup tokuta na mbasi.